Lelo lisolo album moko ebimi inaperçu, actualité ba journaliste eleki yango na gaz, actualité ba musicien ba voyager, actualité ba 54 visa ebomi yango, actualité Grâce Mbizi babundi na Kisindjora ebomi su, actualité moko ba musicien bake poto. YouTube page ezaka Kisindjora abundi na nani, Kisindjora boleka wapi? Directeur ya Jackie Mulopo obengi Papopi. Ah, Papopi, Papopi aleki dina mbwa nyonso na kitoko. Azokola te. Oh, tanga mutu abetaka chanson moko ekangi na kini. Eh, so abetika chanson moko, alati ka sengla, asali clip ka boye, akangi basuki na kati, bamandefu nde banzela nzela nzela nzela, biso tutwaka wana. So abimisi nzembo, banzembo na bango eliaka album mobimba. Bon, oyoki featuring ya Ferre na JDT te na Dynastie? Nalobi e, soki moto azonage, alingi adinda yo ye mpo sauve bino, boya bodi. Bodini. Papo mpe ayebeli yebelardo yebela. Abimini na Dynastie. Bolobala papo pini ano bo sina papo mpe mokolo e a mokolo e tato be papopi a papa me apopi. Papopi na Babi Ndombe. Ah, o motema mabe. Oh, mais baba na babeta na Wenge JDT na Babi Ndombe, tocompare bango te na beauté. Like nzoko. Bolandi JDT, Babi Ndombe te abiki aza bo aza na champ na oh. Tozo konga se retrouver film ya Kevin. Oh. Maman, j'ai raté l'avion. Oh, mais Trésor Kongo vivra bien. Bon, Papa, yo tala yo tala film ya Kevin. Oui. Maman, j'ai raté Maman, j'ai l'avion. raté l'avion. Kasi Trésor Kongo Trésor Kongo wumeli eh. Combien des années kuna? Ah, t'es un Awumeli. Sikoyo Trésor Kongo, maman j'ai a se retrouvé Kevin. Maman, j'ai raté l'avion. Pourquoi? Parce que le conducteur est mauvais. Il m'a laissé. Maman, on m'a abandonné. Mbote na biso, ezali nga wa bino artiste comédien Jean Molayi, nafandaka na France. Sendwave ezali masolo ya sika ekobongola makambo. Ngai na libota na ngai totindaka mbongo régulièrement na RDC, mboka na biso. Avec Sendwave, nakoki kotindela bandeko na ngai mbongo kobanda na montant ya 1 euro e yango eza kopermettre biso awa na poto totindelaka bandeko mbongo ya mike mike na baposa na bango ya mike. Kitoko, nakoki kosala yango ngai moko na ndako na ngai na telefone na ngai, et puis nakobakisa eloko te na mbongo na kotinda. Na yango, botélécharger application ya Sendwave et puis bomona lolenge batindaka mbongo na pete nyonso sans kobakisa mbongo likolo na yango. En collaboration avec Sendwave, je vous offre un crédit gratuit de 10 euros à utiliser lors de votre premier transfert. Téléchargez l'application Sendwave et utilisez mon code promo Lokamba pour obtenir vos 10 euros gratuits. Parmi les bons, il y a le meilleur. General Investment Service. Une société d'un Congolais aux capitaux 100% congolais. L'une des rares qui vous offre une gamme variée de services dans différents domaines. Nettoyage des façades des immeubles et de tout autre espace de vie. Dératisation, désinfection, désinsectisation, production de papier hygiénique, production de glaçons, spécialiste en logistique, spécialiste de l'immobilier, boulangerie, traitement des plantes. Il met à votre disposition des camions bennes pour l'évacuation des déchets et immondices. Le tout à des prix défiant toute concurrence. Contactez-nous au 085 090 19 99 ou au 082 79 92 076. Rendez-vous au boulevard du 30 juin, immeuble Virunga, appartement 6, premier niveau, Kinshasa Gombe. GIS, le meilleur. Michael Okamba, eh, Okamba, eh. Michael Okamba, eh, Okamba, eh. Michael Okamba, eh, Okamba, eh. Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info. Béni à vous, très chers fidèles internautes, très ravis encore une fois de savoir que vous êtes tellement nombreux à nous suivre en ce moment sur Afrique Elengi Télévision. Un grand merci déjà à abonnés fidèles, bateau ba partageaka et puis bateau ba commentaka. Surtout ba vidéo na biso, je pense que ça la biso énormément bien. Toi awa pona ko pesa bino ba information ya frais et puis na source. Ya ko transmettre message, ya ko bimisa oyo ezalaki na se oyo bato balandaka biso, ba abonné oyo batalaka biso, oyo ba comprenaki te to faire comprendre bango. Lelo nazanga moko te na plateau, nayambeli bino Jael Show, la star du moment, vouloir ou pas, omata okita, nous vivons l'époque de Jael Show, le chouchou de tous les warriors. C'est-à-dire que mwana oyo ba warrior batie maboko, bayambi ye maboko akofongwama. Merci na bato tout bakotala biso sikoyo. Nasengi na bino tout bokolanda biso émission ya lelo. Soki oza moto attention, c'est-à-dire que tia likayabu mopanzi, otie bouteille ya masanga mopanzi, soki elingi emata olie likayabu. Soki oza moto attention te, tia ta mai ya malili ekosala vraiment bien. Merci déjà na bato basoutenaka biso de près et de loin. Merci à Dada Ulungu na Suisse, mpo nga nabengaka ye mama sociale, sans oublier à Kokoloma, lumière d'Allemagne. Merci surtout à maman Karine Bionsaka, motema Raoul Tono, oyo akotala biso mpe sikoyo, sans oublier na koloba sikoyo na moto moko très spécial akotala biso sikoyo, commandant Pupu, commandant Pupu, commandant Pupu, motema ya mama motema, donc commandant Pupu mobali ya merveille, merveille meta mama na Pounet Baramoto, c'est-à-dire que baolanda biso siko partout dans le monde. Merci aussi à Kalo Boutique Pomba et Swag, charge ya mboka molatisi ya Congo, sans oublier à mon ami Megra Mangwana, les banquiers. Merci na bato tout baolanda biso, bato ba partageaka et puis bato ba commentera surtout ba vidéo na biso na sengi bino bo partager et puis bo commenter et ça là vraiment vraiment bien. Fils Nzuzi derrière la caméra, soit que vous avez moral nanga à fond la bino et ça là vraiment vraiment bien. Là je dis déjà bonsoir à Jael Show. Bonsoir. La star. Bonsoir, bonsoir. Chouchou ba warrior. Chouchou ba warrior. Hey. Efi ya daddy. Otie ba warrior na kisi to nini? Biso abdadi ye mwa vola likolo soki esimba kisi bomona o. Biso a bonzambe quoi. Niveau bolingo bakolakisa yo nayebi te. Bah c'est normal. Babi depuis kala ozalaka wapi? C'est ça. Ah. Depuis kala te. Babi soki depuis kala ozalaka kay bato mosusu babima te. Babima te. Kay bato mosusu baya kotuta bordure pa Fally Ipupa te. Babi do yo pena on dirait yo nde osalaka bordure. Parce qu'on est au Kabola. Non, chaque chose a son temps. Attends, monsieur César, on forcer P, mais non, porte fumamité et attends, ok. Très bien. Avant déjà, je faisais ça. Mais le cas porte les acquittés, il y a fumamité vraiment au monde. Mais le cas chaque chose a son temps. Ce que comme il temps là, il y a au moins une place déchaînée. Ah bon. Sinon, santé ça bien? Oui, santé très bien par la grâce de Dieu toujours. Dieu fait grâce donc ça va. Bah, Orlando peut partout dans le monde. On a l'ingara mingi mingi tango boire les millionnaires. millionnaire Yannick Kinia Rombox Rombox oyo kotala biso sikoyo depuis South Africa. Ouais. Bana South Africa bientôt naza na bino na, na Afrique du Sud wana. Te bon yambo bien. Ah bon. Ah nayebi ke Jael Show aza wana wana mboka na yo hein. Eh, bon yambo tellement bien Yannick Kinia Rombox aza wana Alain Poupa l'ami de King azali Trezeguet Muchi Socrate mwana muluba azali c'est-à-dire bato baza ebele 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 ba eh, Kiki de Paris Obama de Cape Town. Donc bato tout ya Cape Town ba eh, Louison Umbata second hand kuna mpena ozwa ba plan. Oh. Eh, bato baza ebele. Donc ozonga mpena kitoko. Oh, Louison Umbata. Eh. Ye toza jobu so abi asala envoi otinda. Oh. Eh, donc bato baza Ah, ebele Louison Umbata okende mpe na bwakaka. Eh, Ah. second hand ezalaka bongo. Chez Louison Umbata second hand. Eh, bon yango bien, wana mboka na. Ah bon. Gel Show. Affaire voyage, il y a une victime oyo tomonaki équipe mobimba oyo fallait présenter ki biso plus de 54 visas Ouais. oyo baza déjà sikoyo ndenge tokoloba boye na mikili ya poto. Ouais. Tomoni bapetit Fally, tomoni bayorobo Swag, bamignon Abraham, ba Djemba Kanji, ba donc presque batutu komona bandeko na yo akei nde bayambi bango na mikili ya poto. Yo moko nanu esali yo ndenge nini? Esalinga bien déjà est victime eza l'équipe qui gagne. Hein. Donc bato baza bazela pene ke non bamona bango bakoti bakoti bamosusu kutu bamesana, mais namoni nde bayamba ye petit Fally, en tout cas félicitations. Namoni ke poto etala. Donc nasepeli bayambi baminio Abraham, bayorobo, batutututu, bababitango, ba Arno Madruma, donc tout le monde bazalaki la bienvenue kuna. Accueil ezalaki très bien. Eh, très bien. Namona na boduka ye koyamba bango micro baboya bajournaliste, mais na boduka ko aza ya biso moko. Ya kati. Eh, ya kati nde ayambaki bon. En tout cas nasepeli na ambiance wana et puis ezocontinue naomona bapage actualité eza kaka Fally. C'est à dire que bato faut comprendre que affaire visa ezalaki mambo ya lokuta te, mambo ya solo esalama te na orchestre. Po bato ebele moko bazwa badutaki, hein. ba 5 ans en fait. Donc bato bazwi ba 5 ans na bango ya pio, akei mpa nganga te, akei na église te, alamki na ntango passeport Atie 5 ans. tolo na se te. Donc nazwi biso moto akoti retraite te, malamki na ntango azwi visa. Toloba na Fally nini ata yo moko, c'est-à-dire tobenge kaka ke le suprême, c'est-à-dire le maître de leur maître, c'est Fally Ipupa. Ana mot à dire, so alobi bato boyoka, so alobi, so alobi na masane Macron, masane Macron oyoka. Ah, yo mpe ça nous aura fier so lobi na masani Macron. Masane Macron oyoka. C'est-à-dire que en tout cas bato tu oyo boyamba ye bango bobosana te ke oyo bomoni wana eza baestrika, bomoni bilongi siko bomona bango na misala na bango. So nano osombaki billet te, bakisa somba billet. Bobi le 25 novembre oyo, donc so osombi billet te, etali yo. Yo kolinga Fally ndeni okota ndule te, c'est que bafaux warrior. Parce totala bafaux na bavrai, à moins que oza malade. Mais bato mpena oza vrai warrior, il faut soutenir dadi ntina suka, parce que warrior nyonso ana temps te Fally akoma deuxième lokola avanda na ngwende ya premier. C'est-à-dire biso tout toza na obligation ya kotika na kiti wana for live ti okokoma koli nde totikeli baleki espace. Akomi Mais na koko. génération na bango, warrior moko to olingi otika espace dadi akoma deuxième. Nde toplace deya na ngwende. En tout cas so oza warrior, message oyo eza message oyo napesa na motema na ngai ezala capté. En vrai warrior, il va soutenir son artiste jusqu'à, donc okotika te ke concert eza na otango na TV na Jusqu'à otango na l'infini. YouTube, jusqu'à l'infini. So oza vrai warrior, c'est qu'il faut soutenir misala ya Fally Ipupa. Très bien. Parce que Fally, ndenge apesa badon, ndenge apesa bachèque, ndenge akende na baorphelinat, eza mpo yo na nga tolingi ye azala bongo. Ndenge azopile bango mpo yo na nga tolingi azala bongo. Sikoyo osoutenir ye, asengi yo mbongo te, mais esali ka eza ka juste ke somba billet nokota. C'est-à-dire que tous les warriors, en tout cas moto apesa bino kobanga te, somba billet na oyo ya U Arena, yaka concert ota dadi ya live. C'est-à-dire yo mona Michael Jackson na téléphone te, fona Michael Jackson face à face. Donc mona dadi en live. So osombaki billet te, somba billet na yo, yaka le 25 kuna. Chorégraphie oyo to bon osala le 25 na spectacle wana yango te eza le 8 décembre, yango te eza le 16 na Bruxelles. C'est-à-dire tokaboli kaboli kaboli spectacle na spectacle, chorégraphie na chorégraphie, et puis nzembo na nzembo. Donc, Tadi orate na ozangi. banzembo orate ozangi neti na okufa likwa nyoka lese, parce que ozwaka niveau kote bokata nde perike yango wana nga nyoka lese nakokufa. Parce que oyeba te nyoka lese kobetama. Na U Arena, na OVO to na Belgique. Otano na téléphone toyokana biso bilengi. Mais elengi oyo eza komona ya différent. C'est-à-dire bino bato boza na opportunité, boza na capacité, boza na poto ya okende concert. En tout cas, naosenga na bino bato mpe boza na bino bapays mosusu oza na capacité ofuta billet na yo. Kende kokota concert, somba billet na yo. So oza vrai warrior, il faut assister Dadi na bacompétition oyo eza bacompétition nani premier. So tolongwe wana, bato tout balingaka Fally Ipupa, le 8 décembre baza wana na Bruxelles et na nino na Londres. Bana Londres nyonso, bana Allemagne, bana Suède, bana Paris, bana ya Canada, États-Unis, partout na bi biso tout. En tout cas, tosoutenir Dadi. So oza warrior, biso tout le 8 décembre wana kosepela na Dadi na biso. Et puis le 16 lisusu na Bruxelles, babi kozanga te wana. Sikoyo na ndenge ya Belgique, bawarrior nyonso, bana bela Belgique, Fally Ipupa yali bino wana, aye komitika. C'est-à-dire bino monde boyeba so bosala nini. En tout cas, bana Belgique, le 8 décembre et le 16 décembre toza wana. C'est-à-dire bokanga date: le 25 novembre, U Arena et Paris La Défense, le 8 décembre biso tout na Londres wana na Ovo Arena, et puis le 16 décembre bana tout ya Bruxelles, Belgique, Fally Ipupa aza na bino wana. Ah bon. Merci beaucoup à Jaël Show. Je pense que tu as évolué très bien. Maintenant, on recommande sikoyo batu tout baza na États-Unis d'Amérique, précisément na Dallas, restaurant Yolo Ezo na Dallas wana chez Maréchal et Souve et ça, c'est-à-dire que kuna baliaka bena bio. Soro lingi lutte contre ko vieillir, kende kolia bio na restaurant Yolo Ezo na Dallas wana chez Maréchal et Souve eyesa, okolia pena bio. Merci na bato tout bakolanda biso. Merci aussi à Doris Kanza, c'est-à-dire que omoni ye, omoni commandant Popo Doris Kanza, balobi un bon tonton, asolaka bien quoi, arape na cash money. Jaël Show, tomoni Fally Ipupa pour l'instant na Londres akosala promotion comme il faut, akoleka na baradio, akoleka na batélévision mpona kosala promotion mpona réussite ya deuxième concert na ye na Londres. Mais ce que bana Londres, yo kosenga na bango nini par rapport ya événement oyo Fally Ipupa kobombela bango? Bana Londres kuna, kosenga bango te. Sali na bavideo déjà, namoni niveau balinga artiste na bango, namoni ndenge bayambeli ye. C'est-à-dire que eloko eza kaka ke tosala information, to désactiver information ya mabe en fait, parce que soki balobaki concert ezala te e bakosala désordre. Yo oza warrior, yo olingaka Fally, loba te concert ezala, parce que pas Fally échec ezalaka te. Depuis abanda, échec eya te. Bozala ti jour Nzambe akozwa ye nde bomoni échec na ye. C'est-à-dire eloko na osengaka bana Londres kaka batonda, batonda, balakisa biso ke bango nde bayambi Fally Ipupa na Londres en fait. Mais bo désactiver kaka information ya mabe na balabala. C'est-à-dire ke soki okuti information ya mabe, yo yaka na loba te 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 te, eza information lokuta. Fally va jouer, donc c'est Voilà. ça. Mais Fally Ipupa asiraki biso ke surprise ezali. Il y a 12 personnes na presse congolaise. Toza na badetail te, nani ou nani, nani ou pas, wana eyebi ye moko Fally na équipe na ye. Mais ti sikoyo nayebi te. Jaël Show, jour J moins 24, lelo toza les premiers jour J 24, moins 24 mpona événement ya France na Paris La Défense Arena. Mais nayebi te par rapport à ça, Jaël Show akoloba nini mpo bakotianga mpena pression. Tunela biso, Jaël Show, 12 yango ekozala banani bakokende ka bato mosusu bakotatone Jaël akozala to akozala te. Jaël mawe, Jaël batiki ye. Nga chanteuse, bakanzi mona ndenge boma bona TikTok te. Nga na chanteuse, c'est-à-dire que wana eza komama bajournaliste. Nga na nanga chanteuse, mais banani wana, banani oyo mpe bozala. Banani wana, banani oyo? Nani oyo wana mpe ozala. Nani oyo wana kuna? Surtout nani oyo wana mpenza, oyo wana aozala, bozala. Ah, mais bato balembi. Siko tala kaka Fally Ipupa, baalbum ebima na mboko, bato mpe baovoyage na mboko, mais actualité ya bajournaliste ezocircule ondie album baozela. Soki oyebisanga pawa ya ndenge nini moto wana nango jo mo boye stratège, nayebi te soki amemaki bato nyonso nzela moko eko mpe actualité da bakombe na bango. Mais tellement aza stratège, ayebi makambo nde ndenge obeta game na ye. Actualité na ya bajournaliste oyo Fally omema ezoleka koleka baalbum ebimi, ebomi na banzembo na nzembo asele oyo kuta eyokana te. Mais actualité ya bajournaliste eyokana koleka nzembo ya babi kuta eyokana te. Mais actualité ya bajournaliste ezobomba yango. C'est-à-dire na bajournaliste oyo Fally omema bakoyi bastar. Oh. Oh là là. Koleka baartiste musicien. Bayebisanga bato baozela na poto nde bazozela baWerrason baoya, baHéritier baoya, banani oyo ba J3 baoya, banani baoya, ba JDT. Parce que lelo bana poto baozela bajournaliste oyo Fally omema baoya, ce que Fally wana pawa ya ndeni. Donc Fally ata touche nzinzinzinzi fa komana makambo. Yo ozomona moto wana azali palango babutalelaka na TV ya nini, na radio ya Londres. Yebisanga musicien nini okeloba ko bolobaki charlabia toki baba boleka boloba anglais. Yo ozosaka dadi. Kuna baleka te. Yi bazwi we boloba monoko nini, langue nini boloba kuna? Eh, John aza mystique. Obiki na kini tosala onze todimine Fally na nde ya mabe te. Obiki Fally a danger. Tolinga nesi tolekisa Fally asala Dabolo King ntongo. Oyi de Dabolo King, Dabolo King wana euta ngai na buliste, euta na double king. Double king sikoyo na mokili oyo bato bazalaka ba double king basala featuring place moko yaka Fally na R. Kelly. Depuis le monde ezala deux king basala featuring, c'est de Dabolo King euta na double king, c'est à dire que Fally Ipupa aza le king suprême, numéro 1 ba warrior, notre daddy. Tozwi na le king R. Kelly, c'est à dire basali featuring ya Dabolo King. Sikoyo ndeti featuring tomona yango ndeti leka, tomona kilo longo te, ndeti ke tomesai na makambo yango, ndeti ke eleki. Eh, papa wana ya mosuni ti wana morceau. Musicien nini na Kongo asa featuring na R. Kelly? Ata nde aza na prison bongo, ata nde abima prison, obike bango basilaka te. Ata obimi oza nani o artiste mo mikolo azobeta na Amérique, osakana te, akos'incliner devant R. Kelly. Kuna bamakima buzoba ezalaka te, okos'incliner parce que c'est lui le king. Oyebi ke Jay-Z aza numéro 1 ya barappeur, mais asala featuring na R. Kelly mpo akoma mpe ndenge akomi bongo. Fally aleka par R. Kelly, aza le king. So atie libaya obeta lelo, bato baolela, bato bakokufa, bato baosala baémotion. Eza étape par étape. Toa na pop star na bango, c'était Michael Jackson, number one na biso na monde. Après toa na king moko na musique oyo ezalaki ke américaine, ezalaki king moko, R. Kelly. Ocomprendre? Siko R. Kelly ere amoni ke nde naza king boye na Afrique, king ati bapesa sikoyo makambo na mposo. Oza king africain, fo osala feature na R. Kelly. Apesi yo makambo. Yo obibenga king na loko. Ah, yo oza local, omibenga king. Mais basala bafeaturing mpe na badiamond. Sikoyo R. Kelly asala bafeature na bato nyonso. Biso sikoyo toba na Congo. Ozala king ya Afrique, bapesa R. Kelly, apesa Fally makambo. Fally aye apesi ye bilengi. Ozo comprendre? Donc ti basala feature bongo, R. Kelly apesaki ye makambo ke nde na okendanga prison, yo moto okotikala kosimba makambo oyo. Déjà bien avant abi te nde tosala feature na opesa yo makambo, yo ozokende, ngai na okende nanga prison, napesi yo makambo. Makambo ya R. Kelly atikeli yango Fally. Na makambo ya Fally na charge oyo R. Kelly apesi Fally, azomema Dabolo King na maboko na miniti oyo. Azomema R. Kelly, azomema ye na miniti. Oyo Fally c'est Dabolo King. Dabolo King aka moko oyo biso toyebi na Congo. Tana beto siko baefe oyo toke bien na tuta bordure soin et puis no balance bordure, osati ke no balance yango, no balance yango kitoko. Omona biso kitoko lilo na biso. Gel chaud e mambo ozoluka oyo nga nayebi ke Dobolo King aka moko. Nga soki napesi yo. King nde ezalaka Fally. Te, okomi benga king te tant que osala feature na R. Kelly te. Ndenge omibenga king wana numéro R. Kelly, toyebi ke R. Kelly aka na prison, Fally aswaka na R. Kelly. Lorsque bosala neti balekisa yango inaperçu neti na mboko oyo ake Fally aleki Gims, aleki Fally na otuna kowa libomba yo. Oboya yango. Te, ye asala featuring na nani oyo na Lil Wayne. Fally asala featuring na le king ya Lil Wayne. Ekoma ma comparaison. Asala featuring na moto aza likolo ya Lil Wayne. Lil Wayne aye akuti ye young mani cash mani, babimisi ye pa John na boseli komona ya kovo wana baye pa ye baniki Minege baye na branche ne. C'est-à-dire siko mokonzi wana le king R. Kelly abetela biso fiesta fiesta. R. Kelly wana abetela biso ya when a woman alobabini when a woman love. Yeah. Sikoyo moto abongo abetela biso when a woman love, otala da clip wana oka bacher poule obi e mwasi alingaka, alingaka ndeni amipesaka nyonso. Siko jomo bavandi abule nde Fally abula barumba ye siko abule lomo abongo abeta yango ye moko, atie bamicro ebele, mais micro mwa katikati ka ye moko. Yoka clip noir et blanc, yoka moto oyemba. Ah papa, siko moto abongo na Congo, moto aha numéro na ati. E mosusu na Amérique bajo mosusu mpe bana numéro ne te. Basali siko featuring na fa Fally Fally. Obike na vie faut accepter ba étape. Ngai nakoki kosala bilanga na ngai te mpo nakosopela komosopela yango mai ya moto ezikala yango. Se nayebi ke naosala nga bilanga ya motema mabe. Moto nyonso alonaka bilanga abwaki bagraine oyo osa koarrose mpo ebota ekola. Lobi abuka sepelakela lona ya bilanga. Fally ndenge aza bongo tema azalaki bouliste, azalaki na biso mpe kaka na baloko. To abeta baorchestre azalaki ne mpe kaka na groupe ya baloko. Ntango asali siko branche na ye azalaki na baboule ne aboya kolakisa bato ke na na baboule na nga mpo bakoyibe baboule avant. Loko azalaki na nsima bato avandi amomi baprojet na ye après départ na ye. Ah, nani oyo renie kuna Chris, Chris yaka featuring nani aza kuna Mokobe, Mokobe yaka featuring nani aza kuna Lisha, Lisha yaka nani mbali boso artiste abanda carrière na ye moko abengisa américain na ye Olivia. Fallait balada ko tuta ba bordure tongo abana ko dokisa ba monsieur congolais Olivia yaka gba siko azalaki na posa na kota marché mo boye na miteka mais na ba projet na nga ntango amiteki lelo obetanga lisolo ya Chris pembe na Fally obetelanga yango te. C'est-à-dire que Chris nde akomi oluka bazala na Fally mpo Chris amata lisusu. Lelo Fally bato bato akenda kozwa featuring na bango baoluka bakoma nde koya vers ye et puis bazo kos'incliner devant ye baopesa mbota respect bamoniki akomi déjà déjà mpo talaka bato tu na tangeli wana motu te asala asala featuring na R. Kelly efali siko ba ake ya baamérique Olivia boye bolobi lobi Olivia wana ba R. Kelly mais ndenge toza siko na Kini balinga siko bazongo nde etika ke elo mo boye boro mo boye inaperçu ndoko alo mo oloba anglais bamusicien congolais balobaka anglais te. Balekisa ata na nini oyo na nini. Balobaka anglais te, ou bien bamomi. Wana noir, wana noir. Noir. Bamusicien congolais, ebele babaya noir. Baodiscute no mambo ya basi nazwi deuxième femme azwi nani mokokoli Aisha Tremble, Aisha Tremble, Aisha Tremble. Nini? Yo bule no. Aisha nini? Aisha Tremble. Ndenge oloba nini? So olingi obima king yango. Oh, ero bamisi bano na distraction TikTok mwasi na ye asalaki video mwasi na ye répondre mwasi oyo Aisha Tremble ye mutu ndeti ballon te aza mutu lokola terrain babetelaka bale te mutu lokola terrain tennis. Ozo na distraction ba Aisha Tremble tout J'ai ça là. chaud. So yo na sa distraction no olingo odimine Fally esimba te bandoko tout baa na Kini babanga Fally. Tikoloba boye. Je te jure bimiselanga musicien moko obike Fally nde aza bongo nga akoli l'Afrique du Sud na Cape Town ango nakoli trop balabala banini mais Fally aleki nga na anglais. Fally aloba anglais lokola ndeko na nga Prince El Matador aloba anglais lokola Champagne aloba anglais lokola bana biso batangi kuna ba Garson ba Calvin ba banani o nakotoki banani ba Aristote Teka aloba anglais lokola Promedi na nga aloba anglais lokola Gastoni aloba anglais c'est-à-dire que jo noko aloba anglais ko mpo ani alingi apprendre ebele mpo ayebi ke naokende trop loin ase limita te ere bino osala discussion ya rumba 8 minutes succès moke nana oyoka yango ti 8 minutes fo bakata yango na tres kitoko rumba 25 minutes aza na temps wana te abetaka abeta deux musiques à la fois abeta tokosi musique abeta musique moko boye so ezala te c'est-à-dire musique wana oyo akendaka ba featuring trop ntango azongela biso na Kini abeti tokosi musique tokosi musique ezalisi musique tu ya Fally rumba na makambo tu osala esala tokosi musique ezala te aye na biso baclip aye na biso moto ya liboso aye na clip ya simple alongola clip na chemise ya monene babouton oke defelema na njili pa viema oti poto yo ji molai Osala clip. Posala clip obeti mpa mokoto kala eza siko mokoto ya pito ta molai songe chaussette ebele langeti omona baclip akala moto aka babagi boye na lokola moto fede loka déficient industriel tala babagi na bachaînette montre monene me abaloli yango oningisa ngo Fally alongoli biso kuna tondima ete ndeni alongoli biso na uma melisa bubu bani alongoli biso na polo monene alongoli biso tala chemise bouton naki biso defela mbasaka boye. Bubu eza mabe. Te bubu na musique faut ke mali faut ke mali. Na uma melisa. Ve mosiko ayela biso fashion faut garçon tout ozala soin caleçon fo ozala soin makambo ya caleçon etoboka te caleçon caleçon neti era te bongo te o caleçon mo babeti caleçon emati boye ngenzanie te falele so mpena caleçon so eza soin jeune tout caleçon Ya jeune propre. tout cinglé ya pembe ya soin chemise un mot pantalon sweateless donc oa classe au fait oa bien so akenda ndenge ya musique ati veste ne sans bouton et sans cinglé akenda biso na lelo bajeune presque tout sur 100 bajeune 98. Bazaka ba geste afali fi bambebo tout ça bacomprendre ke naza ngai fo na misabi pale fo na miyeba fo naza na elobeli bombe mwasi alanda nga kisakata kisiema kisakata kisiema jo moko boyaka répétition alati culotte na lipapa mais mm. na evandeli omonaki evandela artiste mm -hmm. yo mona orchestre fali babokambo ebimi o danseuse mo boye abimaki na musicien fali epesi musicien suspension te on dirait na eh, apparemment makambo wana ebandi na ndeni bomonaki kutu na opa pamba te hmm. bomonaki na barépétition so evenema eza monene bamakambo na bino ça me regarde pas lui chez lui c'est le boulot en fait le discipline boulot na mosala na ye hmm. esili eza teke oyebi te bakenda kozwa ye na 2 heures te bazwaki na 1 heure alongoli biso na maka yo biki nga ntina azala pembe na aigle bongo naa na moto ashushotaka nga litoi teke ya ndeni moni ndenge ya boye mpo kanga foto na aigle moni nde po il faut tielo appui fo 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 ye mo appui oh. eh, ye moko mona appui appui nini oyo tyo mpo bakata olinga koya tata makambo nini wana okasi mo ezanga kobanga okasi mo boye okolala no telefone okangi yo na mokilo mpe 15 heures hmm. ya ndenge yolingi is up to you eza okasi mo boye te olala na kobanga oyebi te baobeyanga na 2 heures na 1 heure baobeyanga ba 23 heures hmm. preso abi eza ndeni te te papa ezalaka te hmm. o na chano gera na litoi siko bovanda na kindeske jo moko boye adimi banini nga siko na explika bon nga nayaka na verité nayaka kotuta bordure place obolinga bominimize mm. nalai na ntongo nalamuki na mwa jo moko bofingake makasi ma numero 1 jo moko bobengaki batantine tout ça là ezwi pa plein refandi mm. jo moko bofingake de tout le nom botantake de ge makambo tututu mais bino mo boya le premier oyo ça plaire jacques ke asali nga boye asali nga boye oyebi ke na mboka kongo to fala tomona bato orchestre mo babima basala bavideo babomba elongi te baya na bamachete babi ke oyo oh, to akota concert afali to mama kanga mwana na yo tokokata tokoboma mm. bamachete yango cran cran tokokata tomwa tozokisa bacampagne wana tout basala namona analyse moko te banda na kini ntina poto ni journaliste asali yango analyse mais c'est quoi ça boli bobemela motu mosala ni na gouvernement namona te intervention oke bokoleka mpe na tele bobi bilongi oyo bobimisi boza badanger fo bakanga bino ube gouvernement elukisa bato moko boye comme c'est fali tout eza normal tofanda na mboka oyo namona eh, artiste ya monene asali mission aoloba ke soki bomoni musicien na nga kinganzi aleki afingi seke ngamu natindi ngamu natindaka mais moto oyo atindaka wana afinga fali aotouche même la maison vie artistique to soit na musique mais bakoma toucher na personnalité ya motu tomona analyse ata moko te ke ah ofingi trop touche mabe mm. non osanti injustice tofanda na mboka oyo nani lisusu oyo nalingi nabosana kobosana te bimisa mpena lelo tomona bakali bakali, bakali. na killer mm. bavoyagea mpo bafingaka fali sikoyo mpo bamaske yango te babimisa yango bavideo eza balobaki biso totravaillaka na motu kingandi mais en attendant bafingaka fali basalaki bacritique baanalyse ya koteka ya négativité hmm. kotraite oyo batraitaka ye wana aza eloko te asala eloko te aza boye aza boye sikoyo tomona mpena na tv baofuta bango patron na bango aofuta bango ba 1500 euros na poto c'est-à-dire ke namemi bino bokomi na travail tout bosali mm. batravaux na bino tout bofingelaki fali atuka fo bozala récompensé mm. pa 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 1500 euros na, na video ezalaki mbongo ya mission de service te mm, te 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 mbongo ya ke service nini basalaka service d'injurier non ah, baza bacommunicateur te bango mpe baza bato baza contre fali 1500 1500 na video mais so olandeli sikoyo bato wana batikala kofinga fali à vie mpo nini bazalaka paye epuis paiement na bango na tele nga na fali afutanga na tv bongo so ezalaki fali so ezalaki bongo nga na fali oyebi ke combien analyse elingi ezala na mboko tovandi tolamuki museki ndingo oke états-unis nde toza aolanda ya délégation kala te ya soki ya samedi soki oyebisanga nde baosala bo baosala neti to comprendre ke biso moto otinda finga pourquoi sikoyo soki komi na cas ya fali l'injustice ndenge nga naolinga te yango omoni nga naotuta bordure parce que naokoka injustice wana te mhm. tout de fali ekozala kaka mabe te bino mpe bosalaka mabe mais eza game eza lisano naotala baémission ntina bapoto namona jo mwa likosi molai tosala mabe na poto ya likosi molai tosala oyebi ke naoluka nkombo nde nazwi yango kaka te oh. nga banga te jo mwana mikila likosi we momi mo moto ayambaki ye na poto eh, awa mpe nga nayokanaka na moto wana te mais jael afingi moi je cite le nom de personne celui qui se sent piqué je m'en fous je m'en bats les couilles celui qui se sent piqué ngam nalobi mm -hmm. so se sentir piqué na, na parole nanga c'est toi. Eh, nakoloba te ke ngam naoloba soki yo se sentir na kati ya mama oloba ke tu es dedans, je m'en bats les couilles, ça n'engage que toi. Eh, donc engage nga te. Ope balobaka I don't give a fuck, I don't care. Yo nde koyeba. Etali ngai te. Eh, etali ngai te. Donc fu check, yo nde koyeba. Sikoyo bokomi ka Jael afinga. Jael afinga. Jael afingi mama ba fiontonton. Yo, bana bana ofinga mama afali ti lelo. Bosala analyse na mboko. Bana bana ofinga mama bota fali. Bauto tete fali ake mama na ye, papa na ye wana azaka papa na ye te, papa na ye mo waka na Brazzaville. Mais ba journaliste na ba analyste wana bazali. Basali nango mpe ba analyse baloba ke c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Nani azwaki ase portaki gara aleka na tele aloba ke tosala analyse oyo eza campagne ya kobebisa réputation ya moto eza faux. Qui? Personne. Yo oza contre bato Siko wana nyonso. tout le monde bakozala contre motu moko te, alors que moto yango asala fierté ya musique na biso. Mpo ani basidi Diabate banani bayebi ke tozalaka na Fali. Fali de nous, Fali sans Congolais, aza Rwandais te, amona mbanda te, aza demi demi te. Soki tokomo traité neti ke tout le musicien congolais na binemi bakosangana mpona kodimine kaka motu moko. Et puis à chaque fois Fali azalaka na concert moko, événement azoprépare bacampagne moko boye ya koaccélérer ya mabe ya rapport tout autour na ye mpona kodimine. Aujourd'hui olamuki nga azwa parole mbaa moko, tomona boye vie moko boye babi aleki na télé. Baby Black. Baby Black. Babi Ndombe. Te, nayebi ete nayebi kaka Koko Swing. Oh. Jomo boye babi swing aleki na télé. Babi comme si Nga nayebi kaka nga nayebi kaka babi swing. So cher. Babi swing wana ti lelo avanda chez bango, yo so wana patron asala. Babi Ndombe. Asala ata compagnie ya Mais akendaka DMS. poto aussi. Nayebi ke Koko Swing akende na États-Unis. Ocomprendre? So Koko Swing na vie na ye avandaka chez bango ti lelo. So alongi chez bango, seke fa avanda na hôtel. Ocomprendre? Na carrière ne tout atongi ndako ya 4 chambre te. Na carrière ne tout loba kosa ye na bavideo ya lokuta ya ndeko na biso. Et puis na age na ye, ana age ya moke. So otali bavie na biso, ba de la forêt, bapapa chéri, l'homme qui a mis l'eau dans koko, ti lelo baa babombo. Mais jona sikoyo akomi biscuit eteba. Ah? Eh, akoma biscuit eteba. Moto aza jeune akoma biscuit eteba. Face na ye so face monene nze bido ya 25 litre ta face nde epanzani. Babi Ndombe. Donc face te na babi swing, face on dirait placenta. Biso bimisi mwana placenta ya face on dirait placenta. Eh, ta mutu monene on dirait DC7. Sikoyo ozwa barbe. J'ai le chaud. Koko Swing barbe pembe, motema mabe ekomisa mutu koko okomi mpaka. Siko jo mo babongo te mosu oloba na Fali otali noto atelemi boye ana zemi te, mais zema 9 mois. Oh, mwa mobali akoma na zemi. Tali bumu munene zema bajumeau, eh, zema ya 9 mois. Soki ozwa bilamba pantalon monene abunga look. Oh. Nayebi te soki ye moto alinga clôturer bilamba nyonso ateka na États-Unis, chemise enzuluka, akanga babuto ti na suka. Na moto akendaka poto ozobeta lisolo ya chemise Eh, enzuluka. te chemise, bilamba nyonso alata na TV, ate elamba kitoko na alata te. Alata sule moko kuta akanga balase makasi, mais sule yango tiongidila ta molai. Tiongidila. Tiongidila. So jomo boye ene aza motema mabe. Taka jomo boye na baere oyo obeta lisolo ya mikanda voiture to mosu mikanda voiture wana bando banda carrière voyage na liboso. Obeta biso lelo Fali banda longwa Quartier Latin ba 2006 ti lelo, combien de années? Siko ti akota Quartier Latin, akenda pota liboso mantimba kolele atanta. Yo obeta lisolo wana ti lelo. Donc yo olala na archive bapapier, eloka basimisi bapapier, babotola lopango, basimisi yoka bapapier, basimisi yo touche orêve lamuka to na monde ya réalité eyebata Blaise Bula na nzembo nostalgie. Mais babi aza ye moko te, tomoni mpe sele oyo mpe abimi aye. Sele yo kutu baninga balata omoni olati lunette na yo. So olati lunette na yo, il faut banini baboko ya lunette oyo ekɔta na nsima matoi, c'est-à-dire ezwaka biso motu et puis suka ya maboko ya lunette, il faut tourner na nsima litoi. Eh. Mais depuis sele oyo akoma charlatan, nga nayebi obésité yaka na nzoto, obésité ya ye na motu. Basongi ya lunette ekóma ye na sa matoi te. Botala émission oyo tosala, basongi ya lunette esuka ye na katikati ya motu, c'est-à-dire motu eleki monene, songi ya lunette ekóma te. Abe amema Fali mpa baprêtre ebele bakabela mbongo. Sela na première écoute namoni mpo matoi nene wana lunette ekutana te. Mundele asala lunette, ayebi ke lunette eleka na nsima matoi, mais ye eloko wana esuka ye a likolo ya motu, motu efinana onzie ballon ya rouge. Osela aza motu akoloba. Babiloko. Nabote komono sela aza motu akoloba, azalaka na pema ana elamba te. Te astara mboka Nga na nayebi biso. moto apesaki bilamba so na panzi na oboma ye. Sele. Alela na telefone, akuta na moluba to na soirée mo boye na moluba, moluba nde wata to na soirée mo na moluba. Oyebi ke moluba babi baolata fort. Nga fo longola nga lomo boye yaka pale na banda na sapatu ti likolo ye moto apesaki bilamba. Ana elamba te ona bimena na ba yoji mo boye ya ba 5000 dollars. Azua. Ah, t'es malade ou comment ayosi? C'est Léo. Ayosi. C'est Léo Scram. Ah, oh, papa papa asombaka ana mbongo. Papa. Oh. Papa. Ausi États-Unis oyebi? Papa. Nga na oyebi so eh. Ba voyage sans mbongo. So babengisi ye jo moko boye mikolo wana asepeli na ye abengisi ye. Oh, c'est Léo jo abengisa ye. Boye c'est Léo oyebi da mwasi na ye. Nga koyebi so mobali na ye na oyebi so mwasi. C'est Léo ana mwasi te. Yaka na mwasi, yaka na mwasi. C'est Léo ana mwasi te. Mobali na ebengisa ngai ba États-Unis kuna papa mba. Voyage akendaka pa mwa mobali. Yo oyebi ye te. Makambo ezalaka ebele. C'est Léo. Oh. Tika tovanda kuna deja na te. Mokili makambo. Bomona bato soki ya mitema mabe, omona boye soleil. Motema mabe gratuit ka boye, motema mabe soleil. Yo moko osala bombanda na mutu, mutu ambanda no te. Yo molingo ozalaka adversaire ya mutu. Soleil asali nzembo ebeta ya barni. Ba produit nkono benga ba produit fina fina fina. Bango tout ba produit fina fina fina. Bato tu bayemi na dynastie. Nayebi sur soleil abimisi nzembo. Asa promotion. Yo yo moyo ngata ya TV. Atala na nani na na radio. Yo yo kola ba radio Kinshasa. FM Nostalgie. Kin 24. Oyoki yango? FM Nostalgie. Nostalgie. Nde toleka mpe na mutuko tchano FM. Yoyoki yango? Yoyoka Nostalgie. Oyokaka te ata nzembo mo Kin 24. Nde ba nzembo elandalaka. RTGA. RTGA. Yoyoki te. Yoyokaka ata nzembo ya soleil. Ata nani? Oyoka ba nzembo na bango. Mais babi dynastie na succès. Okabila sango afali bakobelela na monde entier. Ah, ah, ah. Eh, papa bakoleka wapi? Tala formule 7 ebetaka bana ye. Oh. Formule 7. Yo kasi album eleki album ya Bina File. Bina File abeta musique. Ayembaki ready na kati nyonso na kati. Album ya Bina File eleki dynastie. Nalobi eh. Nayebi makambo, nayebi dynastie te. Nga nabeta solo ya Dinambwa. Ah. Eh, nabeta solo mwa Dinambwa. Oh. So yo beta nga lisolo formule 7 ebeta ti lelo. Ti lelo nga yoka nyoka lese chanson fétiche nanga. So na vandi na vandi na tie nyoka lese. Na vandi na vandi na tie nyoka lese. Nakokufa. Sikoyo obetaka lisolo mobe album mobe nga nayoka na nyoka lese ti lelo ndenge na basalaka dadi ba view. Ndenge na basalaka so nakuta na oka nyoka lese bien te. Tu bato so kuta bo babakisa musapi kaka kuna. Ezomataka. Ah sikoyo obetela lelo. Lisolo album mobe ebimi inaperçu actualité ba journaliste eleki yango na gaz. Actualité ba musicien ba voyager, actualité ba 54 visa ebomi yango. Actualité Grâce Mbizi babundi na Kisindjora ebomi sum actualité mo ba musicien ba ke poto. Ah. YouTube page ezaka Kisindjora abundi na nani. Kisindjora boleka wapi? Mais babi bino pe apparemment dirait bozaka wana soki faire asel kama boye bo créer actualité. Faire amisaki album awa tomoni affaire plus de 54 visés. Faire à voyager boye Kisindjora na Grâce Mbisi babundi au juste. Boto sa elote. Muta muta makasi na kwene. Bo biso biso Bolika boye étouffaka toujours. Tu étouffé te mutu mutu osamba na branche na biso toko étouffé na. Fallait osamba na ndene petit fallait sa vidéo na lai na mbetu ba tiango page ezozwa succès. Yo muta nga zoba ndina vanda boye bébé. Kaka mayele. Yo bi kenga na star na l'équipe ba leader be na kina succès. Na kin ba leader. Eh. O ba pe na batu ba derrière ba. Ayeki ba succès ya minute ba yebi ke pecho akima biso makasi. Ah. Pecho akenda. Talaka ngai bato bayeba te. Ngai na ye pembe na Fally naza artiste et chanteuse. Avant nake pas Fally na bando sela bato tout ba jalolo. J'étais chez Wata. Je fis un poli de Wata. Na sela ngo analyse. Na sela Wata pe jalelo makasi. J'étais chez Koffi Olomide. Na blessa pe bato makasi. Pourquoi sala makasi makambu te? Pourquoi ça va baisser? Il a fallu Des fois, je nous parle de déranger. bien défilé. Je parle de bato tout nous avons bien. Pourquoi? Mais il a fallu le roi fallait un succès. Mais là artiste congolais a mal aimé. Là congolais ba zoba a mal aimé. Parce que Fally c'est Diego Cao qui a découvert l'embouchure du fleuve Congo. C'est notre Diego Cao qui a brisé la musique à Congo et a poussé encore trop loin, a brisé biso alongo biso na loko, a kena trop loin. Vous comprenez? C'est lui. Siko muta bongo nga fa kama bona ta petit Fally aye azu makambo. Petit Fally l'équipe a leader presque tout ya kin na succès. Tanga musique. Yo kasi na ta koko koko mo boye. OK nga. Ota Après ça koko te. na kili wa. Eh, nga na okumisa ka côté na mwike a mu pepe ke na nga. Po Fally nda za bongo kanga mo mna so kona be mission. Omoni nga na artiste complet. Na mama na bouliste. Na bana bungisa boule te, mais naka nde patiente. Natala ata na nga. Nga nde navandi boye, nayebi ke nakobetaka ba États-Unis, ba Canada, ba Paris, ba Londres, ba Suisse, ekoma momesano. Naza, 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 naza. Ocomprend mpo naza artiste, eza temps. Mais lokola nalingi musique, nalingi branche mo boye, nalingi naza cinéaste. Na na ba rêve, ba boule ebele. Na nanga na producteur, mais producteur aza héros dans l'ombre, na nsima. Yo nde artiste, il faut misala. Il faut nasala ndeni, il faut na se créer en fait. Voilà. To ebele na Lenox Production, nani a Jael Show? Personne, je suis la seule Jael Show na Lenox Production. Donc na Lenox, to ebele, nani a Jael Show? Yo oyebi Lenox Production, oyebi ka ngai na Gautier Mascotte, oyebi le yebisa artiste. Boza rebele. Ah, omoni soki question otuni nga, c'est-à-dire yo mo misala, parce que nga nde na misala, nabeta mamo libaku na zelo, mamo engaka jo na ovole na ye, jo oyo aza aigle, ozo comprendre? Jo aza aigle, ntango ovole, soki oza makasi te, okwea. Diembela vie, bovole na ye nzela moko. Soki ovole na vie te, etali yo. Soki na minute oyo, la personne qui donne la paix à part le Dieu tout puissant. Oh, na Lenox, Seden Play pas en te. Lenox. Bazalaka kuna te. Seden te. Bazalaka te. Alinga abetisa bango concert. Ah, ok. Bazalaka te. Ah, ba nga resi ba ex musicien waze Te, kwa te, pe te, baza te. na Lenox. So tolongoli Dieu le tout puissant oyo apesaka ngai na le King pema na bato to ya mokili, mais moto oyo opesa pe opesa branche mo boye mpo simba nzela okende, c'est le King. Aida combien de musiciens congolais baingrat, apesa combien de musiciens congolais passe à baconcert na bacôte d'Ivoire wana baingrat? C'est-à-dire mpo na makambo na nga, il faut nakole jo oyo na mayele nde Fally mpe abulaka te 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 mpona bando nyata. Sikoyo banyangalaka to fona sala bafutur na baarkibi. So nga nde mona nga nalobelaka Fally boye, nde nayaka ja lelo makasi boye. Jour Fally ovanda na kiti, oza fier na nga, bomona avanda mpena bate na bapeti na nga. Moto asali fierté na nga mpe aza kolobela nga lelo mpe akomi ye ya peti na biso bajael Show. Ngai elo nabundelaka yango wana, nga kokasa te, nazaka na ja lelo naosala elo te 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 te. Je parle, mais na croisa le bras te. Je parle de Fally, na koti studio. Je parle de Fally, na tourner clip. Je parle de Fally, mokili mpe eyebanga Jael Show, Jael Show, chanson ba Wario, hey, hey, hey. Ozomiteka pe côté, ah. Place contraire ya naoyeba te, place na obeta kote boye naoyeba te. Ntango sikoyo gaz wana eya makasi, yo kasi ebanda obeta Fally na matoi te. Jour mosusu avandi mpe boye, avandi mpe ntango mosusu na Côte d'Ivoire, bato baotune: "Mais ta petite là, Jael, tonga tobeti mo place mo boye." Ah, na bacontre ebele, nayebi te soki oza dispo, eza na tuna. Mais ntango ovanda monaka petit nanga koti, tika ata biso bato tozanga so ingratitude, tovanda wana. Oh. Eh, tovanda wana po toba mpena, à vrai dire, ata moke nasala pa Fally, eh, na baorchestre tout nasala ja lelo, nazwi yango te. Ah, c'est que makambo pena ko. Oh, nazwi bafanatike ya vie, bakoyi bafanatike no osentir déjà baavantage ozwa. Tozwaka biso tu bacode, ozwa bakimia mo boza na banimero ya bapersonnalité, okokozala nango te. Personnalité nazwa banimero na bango, e biso nazala nango te. E biso bavie nanga bamisele azolanda nde baza na banimero wana. Ok. Nga soki nakoma na banimero wana. Répertoire bene vimba lelo. Répertoire evimbi. So oyebi nga tiombo, obomi ngai. Ah, ok. Yo nakoma obwaka nyonso na Google. Ah. So oyebi nga tiombo, Orécupérer. aza na lukili telefone mosusu na récupéré banamba. C'est-à-dire que omona à travers Nzambe apesi biso ye, à travers ye tomona chemin bien, to se retrouver en fait. Il n'est pas mauvais. Ndionga asenga na dadi quelque soit mpo na mutu na mpe na mabe na nga, quelque soit oyoki so asali gaffe mo boye te, jour yango mpena ye mo atinda ata mutu mo aza mpena dispo, abenga no, tofala, tosola ta mosu na nanga pour ye po bakosela bato makambo. Ezangaka te. Eh, po ane mokonzi aliaka ne litoi moko te, mais jour ya nga mpe eya, il faut alia de matoi. Ah, ok. Parce que a mutu moko boye, donc Nzambe atindeli bakongole, bakongole bakocomprendre te ki efali pupa yango. Soki omoni ngai nayaka kosala ke jo oyo adanger, bajaloux baobima ebele. Tokoviva na l'antiquité te, c'est-à-dire tobetaka lisolo ya motu moko balonga latine okala, tobetaka lisolo moko boye, akoma deya patron lelo Fally na JDT, omoni soin. Te, me nayebi te, ava tokóma na Fally na JDT, loko obeti lisolo ya Quartier Latin, nakomona tout le temps bato ya Quartier Latin bazoya kotake Jael Show. Problème yango eza nini juste? Baketuna papa ya bango. Papa na bango? Baketuna papa ya bango mpo ani baatake nga, mpo baotinda bango ti. Kena papa na bango boza na Po, problème? Parce que nalandi bébé J3 abi ke so omoni moto kinganzi eleki na TV, seke euti pa boss, parce que aza na contrat ya Quartier Latin. Siko ntango bango bazoya kofinga nga na nkombo ya mokonzi na bango, est ce que yo ndimi mpe na ngai nde navandi bina ko atake bandakala ya mike? Wana bandakala. Non, tout bordure pas mokolo atindi bino. Ah, ok. Alors naopesa avertissement: mokolo, mokolo kanga baleki. Mokolo kanga. Mokolo, Ah. mokolo kanga baleki. Oh. Parce que quand moi je vais venir, quand na otouche obi émission moko nasala ti lelo, bémission nete ezalaka kaka. Est ce que ntango oya na deuxième, eza bémission nete nete ekoleka. Kanga bambwa po bana na esate nga korépondre bango te. Babana. Ya salité. Ah. Bato ya maboma, mutu mo fu salité masala na orchestre mo bamonene. Oyebi yanga soki nabombela mutu mosala na obombelo. Oh. Motema mawa nga na baaudio. Nzambe omona nga, Dieu me voit. Ojuré devant Nzambe Dieu. omona nga. So nakosi na obima sikoyo na oke na prince, Dieu me voit. Ya moto baotinda yo ofinga nga, nde adimina patron na bango, alakisaki baa na nzala. Tikoloba boye. Soki nabimisi baaudio te, eza po ve na nga le code mondial ya Willi Musheni, papa social, ayebisinga te so bomeli motu mosala lelo. Vie eza molai na makambo na bino mike mike. Vie eya molai. Nakoaccepte osala tout, mais nakoaccepte te oyo bando bomela baninga misala, otyaka baaudio na télé. Tala ye aloba boye, eza propre te. Tika nayebi mutu wana, une fois oyoki baaudio wana, aobengana bato ebele. Tika alors bosala gaffe po ye lelo ya Wili apekisinga, nayokilanga ete lobi ya Wili apekisa na oyoka susu. Donc so baye okoya. So ya Wili ndenge abondebondela wana, nakosalanga mpe mwa 2 semaines mobele kwa nayoki nakitie paki meme jour kintabe ekota, asukaka na pardon bos, pardon, limbisa akanda esilo. Ah. Donc nasanga ennemi forever te. Donc so baye. Bacontinue kaka na libre osala na bakose retrouve na audio na bango mo na telefone nanga na direct. Bon, yo solo tout abordir likolo. Nga soki botouche personnalité na nga na otuta papa nga sakama na bango te. Obonga nde na boye na mama babanganga na mama bango. Oh. Fo babanganga na mama. J'ai le show, tikoloba. Na mama bango babanganga. Oza mama na bango? Oh, mama na babanga bango na ngai. Contexte nini? Na mama bango oza mwa babanganga. mwasi, bango baza ba mibali. Nalobi na bango kaka bokeba, bosama mosusu na loyenge te. Ese opesa yango likambo azuwa yo oyeka bautilize oyo kwa kizengi na mama bino bobanga ngai. Ah. E mama otomboka abeta masolo ya papa etali bino wana. Eza makambo ya bolingo, eh? Eh, mama aya nga na otomboka abeta nga lisolo ya papa etali bino nde botumbola nga kaka nde bootinda bino. Ah. Papa moto aza ridiculise bonga bayebi nga Afrique mobimba. Oh. Eh, eh, papa aza ridiculise nga na ozala. Yo ozala te, eh? Etali bango na bacontinue. Voilà, j'ai le show. Je pense que na olingana ravi na yo. Bato baotala biso partout na monde. Rencontre ya Fally Ipupa et JDT Mulopwe. Babiki baza bana Bandala. Solidarité Bandal, Bandal bomoko. Mais tomoni ecréer JDT ba problème po toyebi ke JDT azali parmi bato oyo batiaki banzembo na Dynastie na epa Ferre Gola oyo aza ami na ye, babeta na Wenge Musica Maison Mère. Mais koyoka bagaulois balobi JDT abosana kutu clip mpo kokutana na Fally eza lokwa atrahir Ferre. Bobosana pa popi oyebi conseil mo be pa popi abunda na poto azala conseil aweyo pa popi abunda beta bato bamorote kuna. Ah. Ebobosana pa popi. Pa popi. Yande likambo ya swe. Oh. Natali foto na zoome na Eza mpe na video, tele video te. Natali video, natali na photo. Non, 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 bato baswe. Fally Ipupa, directeur Edi ya Jaki Badiata. Mulopo babengaki JDT pa Mulopo. popi. Ah, pa popi, pa popi aleki dina mbwa nyonso na kitoko. Azokola te. Oh, tala mutu abetaka chanson moko ekangi na kini. Eh, so abetika chanson moko, alatika sengla, asali clip ka boye, akangi basuki na kati bamandefu nde banzela nzela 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 biso tutu aka wana. Wayo boza bato ya kopelisa moto. Pa Popi. Oyo nyonso po déranger Pa baninga. popi Lelo aleki okomisi JDT. bameridiama nyonso na kitoko. Aleki banani? Bameridiama nyonso na kitoko. Pa popi aleki bokobe pa popi na sele mbwa. JDT na Seleo na Aleki aspect. Emelia na kobimisa banzembo. Pa popi akompoza nzembo moko, so akompose tika. Eya na valeur album. Ah, botika ngai nalela Jaki o ya bawario. Bato nyonso balobaka yanga motema ezobeta bubumbu nde aza bongo. Eh. Aleki so abimisi nzembo, banzembo na bango eliaka album mobimba. Bon, oyoki featuring ya Ferre na JDT te Ah, na papa. Dynastie? Nalobi e soki moto azonage alingi adinda yo ye mpo sauve bino boya bodi. Bodini. Papo mpe ayebeli yebelardo. Yebela. Abimi na dynastie. Eh, boloba pa popini ano bo. Sina pa popi ya mokolo eh. A mokolo. Eh, tato be pa popi. A papa ma popi. Siko ndaza bon a moto faut a mériter ba respect belé a kama na biso. Aleki bajeune ebele. Aleki ba jeune ebele na beauté ti lelo garder beauté. Pa popi na babindombe. Ah, o motema mabe. Ah. Oh mais O motema Baba na mabe. babeta na Eh, o Wenge. motema mabe. O JDT motema- JDT na Eh, babindombe. eh. Tocompare bango te na beauté. Like nzoko. Oh, bolandi JDT babindombe te abiki aza bo aza na champ na nini. Oh. Oseka kibwa JDT ya babindombe. Aza bo te. Ajoyesa motema mabe. Oh, olandi babindombe te abi aza bo. Ebi directeur edi badiata. A musicien. Te amisien te. Ana. Aza directeur. Omona nde bafandaki. JDT. Papa edi. So moto ayebi taka za 3 musiciens. So taka directeur. Aolia ba musicien Congo na beauté. Na stemai, na olata na babutu yo compare orchestre na nani. Ah. Siko ye Jackie. Akuta ye na beauté plus beauté. Ya Jackie na Ya Jackie sele. akota boye. Akuti mpe fali. Eh bitumba Oso baboga. bakiseka ka sele yo wana. Yo tobongisa l'hippopotame place bato kobeta masolo ya banjoko. Eh, Sele yo te hein? Sele oyo nayebi soki sele oyo bango nyonso bavei avant ba 20 tonnes. Oh. Oh, 20 tonnes na JB baza nanu. Blaise Bula. Blaise taka Blaise Bula l'ingénieur Sele Bu. Blaise Bula soit telemi osati ke eh pas Blaise. Blaise Bula na Bonga! sele yo na aspect. Aleki sele yo de A na Z na mayele na na miziki na beauté na stemai na soin. Sele oyo soki aza leki. Ah. Sele agarde obésité na ye te amemi obésité bana motu lokola me batie ekata batie na bango ekata te me akoma lokola motu batie ekata omona so aloba kingi okoma tema monene ebloka motu akoma lokola boa so aloba nde biso tobouge bageste boye. Nga ye soki omwa bouge boye ezalaka su te akoma okende na motu kaka boye lokola moto aza akata amemi kisangala. Oh. Botuna mwana wana yo fala mwana no. Sele oyo abengi Fali mwana esalaki yo nde. Impoli de naissance yango moni bango fonga nazalaka kaka. Oh. Omanke nga mpe na manke oyo badouleur wana nde eswaka. Neti sele oyo oloba na sele oyo nini? Oh, sele oyo ayoka douleur. Motu mabe linete no ekota na nsima motu te bato bakezongisa bavideo ya sele oyo tolata manete. Linete oyo. Omoni eloko oyo Eh. evanda na sele oyo na nsima litoi te émission tosala boto abengi Fali mwana wana bota eloko Eh. esuki na katikati ya motu ya sele oyo ekiti même pas na nsima litoi, c'est-à-dire ke mondele asala linete na grandeur ya motu ya batutu mais motu ya sele oko eza mbala mboma linete efanda te mwana wana sele oyo adroit obenga bato babana wana Ya sele Serge oyo. alingaka boye te hein. Hypocrite kaza sele oyo alingaka sele oyo alingaka fere te. Sele oyo. Eh, wenge sele aza songisongi koleka ministère nyonso ya wenge se sele yo grand hypocrite totoka baodo sele oyo abenga fere musenzi biso te oyo le warrior te sele yo abenga fere musenzi et puis wapi place otonga baregistre ye. Eh. Ah sele oyo nga naka ne clé boa moto oyo akende osenga bilamba ayebaka te ke moto wana sur moi. Ah, OK. Donc mamuna sasolola nga ayebi nanga. Oh. Yo na ba faut faire très attention avec des filles hein. Basi bakota place mosusu oyo okota te omoni na boso na bi napesa makambo na mutu moko boye na oyo mpena na bomi yo me okomba mama ke tel mutu aotekanga yo tobalansa matière kosala mambu te biso toa basi. Ah, OK. Toa basi. Donc wapi na seva sele yo. Oh ye Serge abote aigri amotema mabe yango azwi mpe te selo afutela chambre na poto bamisia kala. Na niveau sele yo. Afutela chambre. Chambre. Eh. Nde mona era. Nde mona era selo aza na ndako te selo ya motema mabe parce que na poto antelantela ayenga ayenga na bamige yo moda Fali oyengayenga na bamige Babi mige abeta abenga mbuma. Fali mvwandu mvwandu abenga Fali abelela Fali na filme ya La vie est belle mige azongisa Fali na La vie est belle mvwandu yoka su mvwandu na mokili oyo emaka boss patron siko mige azongisa Fali na mvwandu niva palpite mvwandu mvwandu sikoyo sele yo nano abele mvwandu ye moko ata mona na bamigi nano abele mvwandu yo so te différence ya biso na bango eza makasi po papopi akangi bongo ko papopi abongo na fie papopi. Ke basele oyo osala JDT émission. Soki ameki na kofinga ye aza kokaka mai na emeli akoma batike place bamata bametro. Oh. E Emeli Elias. Na Kongo ya receveur. Demingongo. Kasi a receveur akoma batike numéro 1, numéro 2, numéro 3, je coupe le ticket, je te donne. Voilà, j'ai le show nayebi te. Soki natala bamotema mabe bemelia ndeti aleki na tv abi trop c'est trop. Emelia, makambo ofali osala na musique ya Congo, bagrand basala yango mpe te. Eza kaka teke lokola oza grand oyebi nyonso. Bandeko na ngai baa bagrand na ngai, me makambo ngai nayebi na mokili ta mosusu bango balimite bayebi yango te. Ngai na koexplike bango makambo mosusu. Otya no tembe mpo ya mokolo, me nayebi so ovivre na passé, ngai na obeta oki lelo, ovivre na kala, ngai na obeta oki lelo, walimite. Et puis na comprendre bato ya kala tu bayokaka conseil ya lelo te. Ngai azali pa biso meke mokolo mo abeta liso, nayebiki lisolo obeta ya lokuta, mais moyen na contredire ye eza te. Naseki na ye kofenga motema, me na obetela oplamedi oyo lisolo abetaki bana lisolo. Donc amuta kala atiaki sasa kala ye mamba oloba te. Et puis aimagine abeti lisolo, ngai na obetele mpo ngaka na bamusicien. Otya tembe, me oyebi ke na obamaka basolo. Yo imagine obeti lisolo, ngai na obeti oyo ya solo mpo nazala na bango. Otoka pa eloko soki tovandi boye, totaka banyangalaka, toleki na tele. Ah, Emelia, Emelia, Fali asali mambo ebele. Fali bamusicien tout ya kala basali mambo na bango, basali basuccès, bakei. Mais lelo bake trop c'est trop. Ya sika ya te, ya sika ya te. 54 visa ya 5 ans, 5 ans c'est eza ya sika. Papa ye mal 200 personnes bangulu. Fali abimi na ngulu ata moko te, eza déjà du nouveau. Fali abeti na R. Kelly, banda Papa Wendo ti lelo moto abeti na R. Kelly asa te. Ya sika yango wana. Fali akenda dîner ya baprésident monde, banda R. Kelly, banda Papa Wendo ti lelo misi akenda dîner ya baprésident monde aza te. Fali azaka madame Macron, banda époque ya Papa Wendo ti lelo. Ya sika ezako jile toli na bata jile ta bato emela li totenga ya sika nini. Lokola yo ozalaka na okepa jonga, bakateli yo fufa 30 euro, batieli yo dongo dongo, bazwi Thomson, baklasse, bakati Aza matungu. Leader quand même. Obosani kisasa aza nani? Leader ana orchestre na poto. Yo kasi nga na obanga emela koleka Biku Lebre. Oh. Nga na obanga Biku Lebre mwa poto. Emelia te. Biku Lebre ya BCBG auti poto aye, me mwa poto Biku Lebre. Bre. Babanda kobwaka ya va emela, babwaka ye wapi na Wenge mobimba? Emela asali Ah. abina na mini. Mais défi ya bavisa yango mpe tomoni balongoli yango, hein. Nani alongoli yango? Moni te Ferre ake poto. To ba biso toza na posa, toza na posa ya kokole bato te, bato bakole biso. Bato bake poto yake naa na visa 3 mois, naa na visa 2 mois. Biso sikoyo toza na ba 5 ans, 5 ans, 5 ans, 5 ans, 5 ans. So tokiti 4 ans, 4 ans, 4 ans na badirecteur. Yo mo te, Trésor Kongola longwe pasi. Trésor Ye yo sakane Trésor Kongola s'est retrouvé film à Kevin. Oh. Maman, j'ai raté l'avion. Oh, mais Trésor Kongola vivra bien. Bon, Papa, yo tala alonga ngo te, yo alonga tala mpona film ya poto. Kevin. Oui. Maman, j'ai raté Maman, j'ai l'avion. raté l'avion. Kasi Trésor Kongola te. Ah bon, Trésor Kongola olongwa jet set mpona Maman, j'ai poto. raté l'avion. Ah. Trésor Kongola wumeli, eh? Combien des années kuna? Ah, te ya marumeli. Awumeli. Sikoyo Trésor Kongola, maman j'ai a s'est retrouvé Kevin. Maman, j'ai raté l'avion. Pourquoi? Parce que le conducteur est mauvais. Il m'a laissé. Maman, on m'a abandonné. Maman, je suis blessée. Eza gentil te, hein. Maman, j'ai mal au cœur. Ope kaka konda aza bon, akosa crise cardiaque. Trésor Kongola. Mais patona motema mabe. Eh, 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 balakisaka que tu es inutile la société. Ah. Moi nde se plongé na politique. Trésor Kongo banda politique, bandanga na yamba ye afana bota Gastoni, na yamba ye na plateau ya Bibi Kapinga, basera baéquipe nationale, ata motu moko te na voyager, abetanga lisolo ya politique. Émission eza na YouTube ti lelo. Nde ake kose plonger sous makasi. Azongeli. Azalaki kaka kuna, a se retrouvé nde Kevin. Maman, j'ai raté l'avion, j'ai mal au cœur, j'ai mal partout. Oyebi ke bato tu balala Trésor lo balala te. Trésor alali te. Trésor. Hey! Oh, petit Fallait kei. Ah. 5 ans il y a Trésor. Maman, j'ai raté l'avion. Il a passé la nuit ici au pays. Tu sais comment ça fait mal? Combien de fois il avait mal? Ozoseka. Oyebi yango beta momine likofi, eh. Oponi. Te, ayini moto wana aosasambla, alingaki te. Moto wana mpe alingaki te, asali mabe. Ayini Ferre. Yo omoni bato wana nyonso basala likita contre Fali, bamuzangela omoi be. Pi Roger afingi Fali ka gratos boye. Pi Roger ata mbandaka na akenda te. Pi Roger mpe papa, j'ai raté l'avion, atikala neka ye. Pi Roger aloka bavirginie, bango tu baza ba Okapi. Virginie Manga. Bakende Afrique sila azongi, me bavirginie, bapi Roger baza bamama, j'ai raté l'avion, baokapi ya mboka, bakengela ya mboka. Oh. Mwasi edi bayeta kuna ake ta mobali ne ake concert, ake no ta mobali ne. Atikeli bilo. Aketikela papa biloko. Tala kaka. Niveau Fally akomisa poto, Fally motema mabe akomisi poto kisasa. Mwasi edi ya nana ake gambela. Asobi ba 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 pose, ba monganja, ba nini ake tika mutu na poto. Yo do mweli kama bongo. Asobi na makasa osela liboke, abo osala liboke na aluminium. Ake poto na makasa kwanga. Yo do mweli kama bongo. Likase ke poto. Likase uti awa, mama oteka makasa biteke likase mata avion. Mais ye mama na otikala. Mama teki mposa yebi teke mposa emata avion. Siko tala Fally nda komisa poto nsima ndako. Jona wana moninga na biso. Amutema mabe, hein? Fally motema mabe. Amutema mabe akomisi obike petit Fally ake poto. Voilà, j'ai le show, je pense que TV de qui m'a toujours Et sur les autres tellement belé mais t'es zo permettre. T'es tolongaka motema mabe. Bible ka silama. Bato ala tout au monde dina mbwa siko ebeti te. Kana na bango ta to toucher noko to sa be. Buzz. Ce sont toucher Fally, baby, que soit toucher Fally, bon, ça bisous que ça Fally le roi au sommet. Tu touches papa on te colle. Et peut-être que là bas tu bon tout ça là biso un mois té au moins ici. Au moins té mon na era na pesier makambu. Au pesier era makambu. Pesier makambu après na dinenga mon na nyatie fa. Era. Eh na pesier makambu. Eh oyebi ke ba benga lisola era papa bango otono finga biso chipaka papa na été ya libala ko ya mama bango ya na libala. Oh. Mama belé belé mabe. Asa samba Christelle momine babota mwa mobali. Babota momi mo bwa na pota pa mongola bota momi mo bo Christelle. Momi na fundi ajo azwa Johnny na Canada. Era nga kenda binga na pesa doc toke samba pension alimentaire na opesa te bana mwana botama irresponsable gigolo. Le lorsque comme obesa leçon morale toka ye moko ta moi si warrior, moi si ake funda yo, moi renouveler doc ya te bazo samba. Eh. Ezo toucher warrior. A remis un problème. Bango to na ba. Mais limbisa era ko nga na sengele pardon. Ngai na opesa bon makambo. So toucher Fally au mona pesi yo makambo. Au te migi na pesa ke makambo migi etikala be missionnette. Nga na linga bona toucher be liboma. Migi comme ça yambi mutu. Mais ba chroniqueuse a Fally bazo finga. Mais ba chronique migi nga chroniqueuse na ma chanteuse. Donc nga bo sona comprendre ke na pesi migi liboma. Nga linga bona pesa ba liboma mais na fandi skolo otala. Réaction liboma na yo. Na palpite comme na. Ça c'est pesi liboma. La valise ko nyela kiki bobo na ta émission. Pour ta émission te. On va se ba ba katela ba parti. Ba eye la clé page bobo. I yezu liboma. I. Te compte ba ko le so missile ta. Ta. Nako bobo. Ah bon. Eh, taka Bible ka leli. OK, c'est dit ba finga ka batu. Ah, on comprend que abiso peut comme na bata baboma to ko finga bino sans cesse. Na ko dina boye. Fallait tala oui que fallait tala YouTube té. Ah bon. Ata un peu Facebook té. So mon kamna na fi encore batu baloba. Ouais te mais affaire ba ka. Oh gel bureau né décidé pour bureau ko ko tala né. Mais pour ce que tu vas ça mon bébé moi ta ba dire que ya la fait maman la bureau ba maman la bureau a ko tala té. Ko comment té. Elle ko papa biso atala ni mambo leka na venite ça quand tu vas tu vois avant il apesa instruction maman non ça babala yo yeba oui ba te atala te na la accès au finga bino na lingi frère atala kale makambo te o sepela na finga ngwa ah papa tout zong ça ba vidéo modèle ba finga Fally na mboko oh c'est pourtant ngo ba wayo niveau ba sepela na yo te pour défense ça quitté obi eh ngala ye moni de abeta bangidi et tout est côté ngidi ekoti On l'a rappelé, lelo na otiaka de. Otie pe. Nga na ye mweni avant na tokota terrain na tala ba place ba vide ezala calculer bon. Na ye mweni. Balo ya na mutu. Ta. Pa. Ekoti. Ngidi. Wo. Après na fait la la ta réaction publique. Jomo bosa mo bébé na mboka to mone loti. Jomo boy afongoli Congo. Ba tout le lo ba komo ke na featuring parce que fallait une histoire à featuring. Featuring ezalaka wake up papa Wemba na Koffi Olomide. Featuring ba congolais a bongo. Papa Wemba bête international ba album ne ba show me the way I can go chiki bage show me the way oh album ne ba international. A bête ba ba biloko ba mwana bungi ngana bungi nzela. Ba lo papa Wemba na bête déjà ba international. C'est-à-dire que papa Wemba kena mais le col les esprit congolais et volaté. Et pas évolué te tozaki biso tuka na sima ba loko. Tolingi évoluer te. Ba loko wana ba tubeli ba se. Tangu papa Wemba beti ni wake up ti lelo tikala oh, wake up. Album ni boko beta featuring loko wake up te. Boko beta featuring et tikala beta bitu. C'est comme si papa Wemba sala ba featuring na batu musuti. OK azala pe avola kendaka. Parce que esprit wana pona longola congolais na mentalité moboy au comme c'est classe ata gouvernement ezali. Po mona ke congolais ata ba tiele fufu ekiti au lobo transport emati. So babongiseli ye prince, aloba biso mabumu nzala. Kongola yeba eloko alingi te. So na miso nde Fally aza bongo, baomona Fally, baomona baœuvre ne, me baoboya yango. So akufi, omona so akufi na Côte d'Ivoire, bafingi baivoirien, bobomeli biso Fally, bobomeli. Oh, me bino bozolingi te. Papa Wemba, jour akufa nde bato bakomona grandeur ya Papa Wemba. Balela ye 2 jours oyo esalamaka te si mokili ekufa. Mpo lelo mpe kolela bato ekoma journée moko. Donc les gens nyonso akufa, tolele moko moko na ba air. Obi nini? Les jeunes nyonso akufa, babimisaka cercueil, tolei na morgue. Il était bon malgré alepinangenga toke kunda Papa Wemba. Soki papa soka légende na makasi de Gel chaud. Fils Nzuzi, faut tekelanga vena gel chaud. Donc soki babiloko noko osala, bamasa ne ya bagénération ne baoboma ye, bavie bazoboma ye, bapeti bakoti lisano. Siko nani okumisi soki biso moko te? Yango moni vie. Soki biso toya na kota bawarrior na telemi, sikoyo défense na telemi wana na osepeli. So ofuta ka oyo otindaka bato to biso to toya bato masumu, moto olakela moninga aza te, Oh. parce que todépendre na seul Dieu tout puissant. Olakeli ekóma te, ekozwa Makambo te. nyonso tosala, tosala yango na kati ya potopoto. Bo Nzambe ezala te, mais na se bopotopoto Nzambe aza na bato oyo aprotégeaka. Ah, na protège mutu na ngai, nasali boye. Yo ntango bando osala mabe, bando ozwa ofuta yango likolo, ofuta yango kaka na se. Nazosala bango oyo bango basala Fally. Ocomprendre? Mutu tu omona afingi Fally, ala bienvenu pa vie mo boye. Fille mo bofinga Fally, ala bienvenu pa vie mo boye. Jo mo bofinga Fally, ando chrétien Fally, omoni na video pa vie mo boye. Tomona bavideo ebima, mais pa popi kaka na Fally epelisi moto. Mais le même jour, pa popi na Fally basalaki video, omoni mpe bato mo basala ye video. Fabregas mpe akenda kokanga photo na pepe, mais etambola te na page moko te, esali eloko te. Mpo ani? Mpo eya moment ya Fally, mais pa popi atika eyindi. Donc babimi lokwa les trois musiciens. Mais napesi soki exemple directeur, mais soki directeur azo komisala taille, directeur azo kose réserver na babêtise, directeur alati deux boucles d'oreille, directeur na aspect koleka Biblack, sikoyo ntina Biblack nini na mokili? Voilà, merci beaucoup à GL Show. Je pense que TV Toki Marasimangonga. Eh, Et sur les tellement belé, mais temps ils ont permettre En tout cas, Wario, bolala te, ba Wario nyonso, pas de distraction. Nga mona de français na bino azalaka. Mais distraction te, biso tout tozobelela na bao basombaki billet te. En tout cas, achetez vos billets mpona trois concerts wana mpo tofalisa. Ovodeya bafongolaki billet. Dadi na biso na ngwende forever en fait, ya for life. C'est à dire que bosomba babillet na bino, bosomba mpenza babillet, boya ebele. Wario toaka ebele te, mais toaka partout. C'est à dire wario aza fourmi odérange na baprésident, baministre na banzoko. Biso tu bafourmi totonda wana, tozwa makasi ya kolongola piton, tokwesi ye na se. Somba billet, opération somba billet ya kotala Fally Ipupa. Concert ya bongo ne ezala te. Bokocomprendre concert ya bon. À l'époque, papa na biso Werrason aza komema na bacomédien, amema bala Duchesse, bamike, amema baesobe. Mike la Duchesse. Eza nango kaka ndenge kaka papa biso banda kosala. Soki comme na tour afale komi problème, amemi boye, asali boye. En tout cas, bobanga na bino te, boya ebele. Match ya bien na opesa bambote na na le vénérable grand maître Ange Céleste Choisi Matata, Willy Moucheni, papa social. Il faut zalaka le code mondial et les producteurs frais, Gauthier Mascotte, le junior de banque. Les Nox L'homme idéal. Production. Les Nox Production. Il y a Gauthier. Eh. Mais la monnaie ici, le a déconné sur Gauthier Mascotte. Siko Seleo, aza moto Gauthier akabela makasi na vie. Seleo, eloko esali mponga na kata ya ciseau. Bana na obaka ke boss ye te. Na bena ndolongola bango so oyo bakati. Fallu que Annie Kelokyo, la top modèle, mère Kabichi de moi-même et puis bawario nyonso balingaka nga. Napesi bino mbote, pourquoi pas Bobby ya Edo Mopatas, le boss lui-même, ya Edo Mopatas, des gros coucou. Coco Dilaso opérationnel opéra. Nana Boduka ya Edi Badiata. Bato tu balingaka, nalingaka bango. Voilà, commanda Pupu na Commanda Kenya otala Pupu. ope. Bonjour commanda Pupu. Commanda Pupu motema ya merveille. Motema Merveille Meta. Merveille Meta. Ouais. Maman na Pounette. Donc commandant Poupou Motema Merveille Meta, maman la Pounette, Baramoto, voilà. Et puis aussi, ye ara trop trop na Doris Kanza. Doris Kanza. Eh, c'est-à-dire okay. asolaka bien Doris Kanza. Okay. Donc kuna cash etambolaka. Ah ouais. Alobi asololi. Ah ouais. Eh, commandant Poupou. Voilà pour nayoki. Merci na bato bakolanda biso. Merci na Karine Bionsaka cosmétique bientôt na Kinshasa ba congolais bakozela kaka. Baza pena mitema kokita Karine Bionsaka cosmétique bientôt na Kinshasa. Merci surtout na bato tout balandaka biso, bato ba partageaka et puis bato ba commentaka ba vidéo na biso. Restaurant eza moko na Dallas wana, restaurant Yolo Ezo chez Maréchal Esouve et ça, c'est-à-dire que kuna baliaka bio. Restaurant Yolo Ezo na Dallas. Merci aussi à Hervé Lukusa, un Canadien de plus maintenant au Canada, et puis aussi à Hervé Gogan Mboko, Molatissi, à Bière de Lix, bah, bon séjour depuis quelque part. Merci aussi à Megra Mangwana, mon ami, et puis aussi à Jason Makasila, à Maître Gaël Kiziki, les cognières en toge, Maître Gaël Kiziki, bah Mekate pour Maître Gaël Azali, quoi. Maître Gaël Kiziki, merci pour tout. Merci aussi à Maître Tieke, Lokololoboko, Omeki Okoshite. Maître Tieke, merci aussi à mon ami Mondo Kilolo, Wacha Fashion Police. Mondo Kilolo, merci. Na bateau tout balingara biso, bateau ba partageaka. Et puis bateau ba commentara ba vidéo na biso. Je pense que tout mon ami Bongo au prochain numéro. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.